Paul déjà auti ozonga na aéroport. Le Paul na nsima ya makambo ndenge Ah, na basima makambo ya grave, bato bazanga yo. Breaking news ya sute. Mais naza kosala chaque jour, chaque tous les 3 jours. Tous les 3 jours. Mais bango balinga sikoyo breaking news yango ezala sikoyo ya fresh fresh ya awa. Ya awa sikoyo. Euta sikoyo na étranger te. Tala bato Angleterre nde bala baya lokola bato na bango bakuta mindele na bango awa. Balingi makambo na bango ezala original. Bon. Babalingaka te oyo basali Vauxhall awa, babenga yango Opel kuna. Il faut Vauxhall, babenga yango kaka Vauxhall. Bentley ezalaka Bentley. Bentley, ouais. Manchester. Rolls ezalaka Rolls. Ozomona, donc yango baza misi yo. Mais mpo na bana mai oyo bavoyage na mikanda ya bato, ekomi, okomi vraiment na aéroport, opesi mokanda. Mino esimba su te, faut tia mosapi. Ah, mokanda oyo bolikam te, epesa biso misapi no. Total babeti misapi. Batali ke eza yo, leka. Donc ekomi bongo, misapi vraiment. Namoni bana mai moko bamekaki, batikali bango bakangami wana. Toutaki nango Paris. Grave. Babimi te. Donc breaking news sikoyo ezongi parce que tozongi na mboka. Bomangaki biso, bobelelaki ozongi, ozongi nde naa na mwa problème na phone na nga, nani efungwami te. Ti balobilobi ekobongama nango quoi, problème ya te. Je crois na finai place moko ezosenga nakende pa baspécialiste ya baphone babenga, mais nakosalela ata phone ya mama Bena. Bon, eza nango bien. Mais bayesi ngai lobi bosalaki retrait de ya vieux Bokulu awa, osalaki bien quand même nde bosali, parce que aza vieux na biso. Bomi ye, batieli ye poison. Donc eza malamu baorganisation bongo esalamaka. Moto akufi lokola combattant, malgré baerreur, totanga so baerreur te, mais totali bravoure na ye. Ti babimisi 300 000 $ mpona kolongola corps na ye ti kokunda ye, c'est-à-dire Kabila azobanga. Ezalaki nango susu ebembe te, ekomaki alesi organisation wana tout bale mbongo mpo bakanga monoko, mpo vieux Bokulu batielaki ye poison. Alors eloko ya mabe lisusu, sere na biso Amazon asali erreur, aboyi autopsie, mpe azoloba muyaka akomi mwasi héros national. Non, wana ya buzoba. Wana ya buzoba. Ya buzoba. Réaction na bino wana ezali ndeni? Bon, réaction bato mosusu nayebi te. Nga personnellement namonaki wana bêtise. Eza bêtise. Hein? Comment ya Luzolo fo asala makambo ndenge wana? Ya mawa trop kobima loba ndenge wana, okomi mwasi héros, mais non. Hein? Nakozala mwasi ya Papa Wemba aza en vie, nakozala mwasi Mwasi héros. héros. Eloko eza ntina. Loyi asepeli nde kozala mwasi héros. Mais oui, parce que aza na mwa misolo. Na lar azwi, hein? Bambongo oyo azwi wana esali sikoyo plaisir. Babi bapesi ye plus de 5 millions na oyo Côte d'Ivoire epesi ye, na oyo Kabila apesi ye. Mais toyebi Po akanga monoko. So bapesi mbongo, soki po akanga monoko aloba te. Yango aboyi autopsie. Yango boyo autopsie, mpo baza na mbongo nyonso tu, baza na capacité nyonso, po na mokanda. Bakozwa corps, batindi yango ala Poto, basala autopsie. Te, kaka na Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire médecine eza développé koleka biso te. Baboyi mpo bayeba micro wana eloko nini ezalaki na kati. Yango moni balimisaki radio, balimisaki micro. Ezolakisa très bien, moto asala criminologie aomona yango. Moto wana akolongola micro wana ntango papa bakwei. Moto wana s'est déplacé mwa moke à un certain moment, a posé quelques secondes, a se réassuré que donc papa bakufi. Oyebi balongola micro wana mpo ani? Hein? Baboyaki moto mosusu aye kosimba, kwei, Akokwea lisusu. Akokwea lisusu. Bango Balobi ah, bato tu bazosimba micro oyo bazokwea, seke micro eza na poison. Yango balongolaki yango. Donc ti wana adéplace micro, alingi azala na assurance moko ye moko ke papa oyo mapena akei. Kasi Omoi te, alongoli micro. Mais bautilize nani? Bautilize Ankovia nde azalaka na baministre kuna, bacamarade kuna, barelation na ye. Moto ekomisi poison wana ntina plateau. Mais ye 10 ans mosusu eza ebele. Ah. Akoprédire liwa moto eza C'est ça. mabe, mais ya mawa trop, ye mpena impact kozala te, hein. Donc proverbe elere ayaka, ayela bino bainformation na souche. Nayaka mpona koridiculiser motu te, mais nayaka mpona koinformer. Vieux wana azalaki vieux na biso malgré baerreur, mais tozalaki na posa avivre mpo akokaki kochanger. Mais kokende oboma ye ndenge wana na poison kaka mpo acritiquer Kabila, bino bozwi bambongo, botie na poche, et puis babimisi 300 000 $ mpo bakunda ye, c'est-à-dire bato tu bazalaki na organisation bale kitoko. Mikolo oyo bakobala, bakopayer bakar mpo na ebembe ya ndeko na bango. Sikoyo bokozwa nini? Ndeko akei, bino bokozwa nini? Eloko Mbongo mpe te. esilaka. Mpe Kabila asalaka ndenge wana. Mutu tu soki atieli ye poison, akotiela mpe mwasi nde poison. Ale Moloto, mwasi Ale Moloto lelo aza na poison. Donc Amazon alinga alinga te, dans 2 ans, 3 ans bokoyoka yango ke akoti ndako, aza na poison, mpo akomi témoin gênant, gênante. Tozomona biloko oyo totelemeli yango ke mwasi vraiment bobandani na bomwana, ye okufi, azosepelaki ye akomi veuve ya Mwasi héros héros. national, hein? Hein, moi c'est héros, mais mawa trop ya Luzolo mpena ya regrettable. Hein, badéclaration ndenge wana Eza scandale. Ya scandale grave. Scandale. Hein? Scandale. Nga nakomi na mwasi Akomi héros national. Oh. Olie asopela kaka to yaya yo okei, papa yo okei, natikali na balare. Balumumba. Balumumba. Bazoregretter bango lelo. Baoregretter bango, yo kende olela. Basi na bango baza basi bahéros, mais baozwa nini mpona komba héros wana? Mais baoregretter présence physique na ye. Ke basire ke chaque mois bana okwesela ye mwa soki 200 000 $. Donc ye mpo na ye l'art eleki ya gouvernement echangeaka, l'art eleki, l'art eleki bokulu. Yango asuti bana bokulu nyonso tu bamona ebembe ya papa te, mpo baya kokabola balare, alongoli bana. Mawa trop, mawa trop, mawa trop. Alors bandeko ya Manchester, ya UK, na se nazongi ndenge kaka boyebi kaka masolo yango ezongi, breaking news ezongi, bino mo bomoni. Donc bana Paris bayembi nga très bien. Merci na bana Paris, merci na mosala nyonso. Tokokuta sur le 24 ke baokende mbangu te. Merci bana Paris, vraiment félicitations, merci na kei eleki très bien. Bomoni ke moto na bino aza sérieux na ye, na respecte bino, bino mpe borespecte nga. En tout cas eleki malamu, natika na souvenir kitoko. Nzambe apambola. Le 24 tomonana lisusu. Bamama ya oyo tobengi ya la moisson mondiale, chaque samedi de 18h à 19h30, boza na une heure ya intercession mpe ya partage. Donc toza na Vincent de Paul, ankewa mystique, hein, de Paul. Hein? This is England. This is England. Ça, c'est l'Angleterre. Mais oyo eza oyo eza oyo ya monde na bango, monde ya cuir, ya monde Angleterre, eza Grande-Bretagne. Po inspiration nyonso ekuta na Grande-Bretagne. Hein? Mais nga cuir ya sapatu, ya elamba, donc poso nyonso tu eutaka na Angleterre. Bango bakolo nango. Eza parce que bakipaka yango te, balobela yango mingi te. Eza na car, makambo nyonso tu ekutaka nde awa. Makambo nyonso tu nde awa. Mais nde so ozongo lisolo mpena ya ntina makasi, matanga vieux Bokulu, mais toregretter vieux Bokulu, moto bakokunda ye ndenge wana te. Ah, trop. Akokufa mpe na bacirconstance wana te. Circonstance ya ndenge wana te. Mawa mingi. Mais bon, Ah, ya trop. vie ya mbangu. Et puis congolais, il faut balongola esprit wana ya corruption. Congolais, peuple moko corruptible. Mundele ayebi yango, ezala kutu baétranger ya pembeni, pays limitrophe na biso bayebi yango. Yango ye ke moko bakopesa yo 100 000, opandi kaka likita. L'heure abimaki prison, alobi pire yo azalaka te, ye moko avivre yango na Ah, ye mwasi moko na avivre trahir yango. ye. Ye moko na suka akoma ye neti akota kota kota bacombattant, mais ezali déjà trop tard. Asuki combattant mpo a déclaration asali ya gaze Kabila etant que combattant. Ah, mais ezali déjà trop tard. Etant que combattant, etant que combattant. Ezali Kitoko. déjà trop tard. Etant que combattant. Oyo brasserie monene, bamongo babenga yango Bulalima, Bulalima ya Manchester yango. Ah, obola lima na biso, moi biso ebima te, moi ebima mais grave. Moi ebimi mpo mosali na Nzambe azongi te, nazongeli bino, namemeli bino lumière, namemeli bino lumière. Ah, Sentinelle TV elakisaka bino live breaking news ya lelo. Balandi yango te, nasali breaking news banda Paris ti Manchester na avion, breaking news. Ah bon. Bavivre ndenge tomati, bavivre ndenge tokiti, basango ya Congo ndenge bosoni ya luzolo Amazon asali, ayokisi bayaka nyonso soni. Ekomi kaka o no biso bayaka boya tolela Bokulu, tolela Papa Wemba. Nakomi mwasi héros, bayaka tokomi na